Siège national la biso ya RP. Alors, tobandi activité na biso, mais tokofongola yango na ba mama ya Njango, o bazana biso awa, tokosenga pona espace na biso za munene mingi, donc moye ba mama ba ya liboso ezate, tokosenga ba protocole, c'est ba mama ba ko libérer na notre place ya liboso. Babette la biso Nzango en attendant peut-être l'arrivée à président national na biso l'honorable Nzangi et puis tokobanda directement activité na biso. Donc quand tokobanda la maman Nzango va se préparer tokotiki liboso yoko na bino bien que dans la moins compte. Ma maman va dire comme ça la présentation la bango. Voilà, je coloma quoi ezali wapi. De bienvenue, hier à Copé Sabichu Yango et puis tu continuer l'activité là dessus. RP viva! Viva! RP viva! Viva! RP viva! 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 Nalingi esika président Zali a senti que na ke ba mama baza ato mi bete la penza maboko makasi na mi. Papa,
Merci beaucoup ma maman. Est-ce que vous savez le président Gandhi? Honorable Antoine Zangi, notre président national, il y a parti Oeza Cher, il y a Yemoko et parti Oeza Bissonion sont à respectant le peuple. Donc, Yewana Papa Antoine Aouti Kokota, Tozo Koba n'a exposé la biso et je vais conclure pour la paix s'appelle CG Maloba. CG Azana Maloba Mouki a commencé sur thème ya Mama. Le secrétaire général il y a parti respectant le peuple de Maloba. Mais toi, Maloba peut causer le pas d'être. Parce que déjà, il faut que yo moto a bien moi du traitement à faire c'est un moninga. Ça dit quelque chose. Voilà, banga. Ba maman tu es bien t'es quand on est bien avec papa Goliath. Pour ceux qui apprennent dans ndako Maloba, hier bakisa quelque chose. Na o etali thème na biso sengela kito sola na ba maman na mokolo ya lelo CG. Ba mama ya RP, ba mama ya Changwe, ba mama ya Funae, ba mama ya Moambae. Banani bale. Banani baleki. Maman Grace, est-ce que ma maman va venir koningisa moke kaka? Moke kaka. Kosona loba. RP monene, RP makasi, moto moko te aleki na wia. Makasi boye. Tobaki kaka na moi. Oui, il faut tobanda na moi. Po bayeba ke tozopunda ya solo etumba ya ekolo. Itumba bazelaka yango te mbula esila to moi ekita. Bitumba babundaka nyonso oyo zikanda po obunda okokipe mbula te okokipe moi. Yango pona etumba ekolo tondimi kovanda na moi. Eza sacrifice. Ba mama na lingaki kobakisa mwa muke na oyo mama Loriane alobaki. Mama Rebecca pe abakisi mwa muke. Na lingi na souligner eloko moko très important. Pona nini tolingaki journée ya bino ya ba mama ezala samedi. Oye ezala na date ya le 8 oye ezalaki lundi. Pona biso na RP tomona kike kotia ngo lundi tokosala lokola bato nyonso. Tokokende ba mama bakoya toyebi tobini. Allez après soki bakosala nini basali batamboli. Mais biso tolingi to mema bokambi ya sika ya mwasi. Lokola teme elimbola maki na ba mama bokambi malamu ya mwasi parce que mwasi aza mutu oyo soki azokamba il faut akamba na bolamu, il faut akamba na boboto, il faut akamba na botosi. Yango tolingaki banda lelo ba mama oyo bazana RP bino ba mama na biso boyeba ke journée de la femme. Déjà, Tobinga Kango m'appelle journée de la femme. Journée internationale des droits de la femme. Eza mokolo ya fête te. Eza kakapo batusoki basangani. Mais eza normalement journée ya kanda.
parce que journée oyo ebandaka na kanda parce que ba maman ba monaka ke bazo sala pe misala lokola ba papa bazo sala pe misala oyo ezo tombola lokumu ya mboka mais kofuta mana bango eza muke pe kopesa bango esika na kati ya société na bisika ya misala bazo sala eza muke yango ba mama ba telemaka na kanda batamboli nano na kanda pona ko réclamer que bafuta bango malamu liboso ezalaki nano kaka marche batamboli na kanda na sima ya réclamation na bango nde organisation oyo etambwisaka mokili emoni ke réclamation ya bamama eza na valeur et esengeli bapesa yango mokolo moko oyo bakoki kosepela kokanisa mokolo wana mpe babimisa mingongo na bango baloba eloko nini esalaka bango mpasi elingi koloba te ke sur 365 jours ya année ba mama bazaka na mukolo moko to na mwa moko mais mukolo wana eza mukolo oyo il faut qu'on rappelle ba mama pour expliquer bango bisika oyo bazo sala misala bayeba ke biso ba mama toza na valeur mutu nyonso oyo nzambe akeli aza na bomotu parce que ata bandeko oyo batangaka bible mingi bayebi ke nzambe na liloba ya nzambe balobaki nzambe alobaki toke la moto na lolenge na biso ye nzambe akeli moto na lolenge na ye bato oyo batanga wana lopoto balobaka créons l'homme à notre image tango mosusu bakanisaka ke l'homme ane ngi koloba mobali te moto nzambe mpe aza na mwa kibomama na kati na ye c'est-à-dire lokola toza bato na lolenge ya nzambe biso mibali mpe toza na kibomama na kati na biso bamama mpe baza na kimobali na kati na bango manifeste yango na égalité ya mosala égalité oyo basengaka eza te ke lelo bamama bakomi kokanisa ke balobi tokoma ndenge moko na mibali tokoma kosala misala ndenge moko na mibali te oui mosala oyo mobali asalaka lelo oyo natelemi liboso na bino naza secrétaire général ya parti eza te kaka mpo balingi baluka adjoint na ngai baloba ke bon eza bitumba eza komekana eza kolakisa bacompétence tokokoloba te ke mama yo yaka awa tolingi mpe mwasi azala na kati na biso oui mais mwasi akozala na kati na biso aza mwasi ya lolenge nini voilà place oyo mama lokani alobaki ke mwasi asengeli kose forme ntango balobi mama sala mosala oyo mobali akoki kosala eza kaka politiki te nakomi na esengo mingi komona mwa moko namonaki yango na palais du peuple namonaka yango na liboso ya ministère ya affaires étrangères mama moko aza wana asilaka bachaussure mama peut-être nzambe apesaki yo ngolu ya kokende na classe molai mpona nini olingi chaque jour ozalaka na position ya kopesa ngai liboso bato bapesa yo lokumu en tant que mama ozana ngai liboso bapesa yo lokumu lokola mama il faut yo moko mipesa lokumu tala yango wana mama na mama esika azali kibokonzi ya mama ozala mama ya libala ozala nano elenge mwasi nano obali te kibokonzi na yo ya bomama ezobanda esika oyo ovandi mpo bapesa yo valeur na kati ya famille il faut ozala mwana mwasi oyo apportaka quelque chose na famille quelque chose eza pas nécessairement komema mbongo mpo ekotinda yo peut-être otambola na nzela mabe omema misolo te wana te balobi boye mwana mwasi zala na eloko ya valeur oyo okoki kopesa na société na yo yeba kokamba ebisika batie yo ke okamba yango wana journée oyo normalement mpo na ngai nayebi te journée oyo eza journée oyo tokokaki mpe komona bamama babimi na balabala bazosala marche tozozela bagouvernement ebima no bamama tozozela bagouvernement ebima no est-ce que toyebi déjà so bamama combien bakobima obimba ezala ministère ya koteka maputa ekoma ministère ya kosala commerce ndenge bamama misusu babongisama mpona kosala yango je pense que il pambola tosenga bakonzi ke bapesa mpe biso mosala oyo ekoki na biso mama na niveau na ye mpo mibali nyonso basalaka misala ndenge moko te mibali oyo bakendaka koloba ndongo bazali oyo babomaka banyamba bazali oyo basiraka chaussure oyo basalaka moto oyo basalaka taxi na ville ya Kinshasa
nano penza na moni ba mama basala taxi te mais soki boza na posa bokoma ndenge moko na ba papa ba respecter bino yekola kokumba sala taxi mama oui yekola kokumba sala taxi ekopesa yo valeur. Voilà mukolo oyo eza mukolo ya tina ke ba mama ba yeba ke bango pe bakoki kokamba elingi kozala elingi koloba kozala kaka mokonzi numéro 1 te yeba kosala eloko oyo ekopesa yo valeur na bisika ozali. Soki tozongi na kati ya teme na biso ndenge mama abundalaki nango na lingala awa nakanisi toza na période oyo maladie ya coronavirus ezo restreindre ezo diminuer capacité na biso ya kosala malamu ya kosala eloko tokanisi parce que déjà il ne faut pas kosangana na batu mingi kopesa batu mbote te makambo ebele il faut kozonga ndako na temps po ntango mosusu okoza na mosala kosenga omela. Alors nangonga oyo mokili esi epesi biso libaku ya kozala na batelefone wana parti ya numérique kozala na baordinateur eza eloko il faut permettre biso toyeba kosalela yango kaka te mpona komisambwisa bamama bolimbisa nga tozala na yango mpona toyeba kosolola komipesa na bamessage oyo eza na importance par rapport na misala na biso. Mutu na mutu aza na façon na ye ya kosalela mais je pense que appareil numérique wana esengeli kosunga biso po toyeba pe communiquer. Covid eyaki awa, je pense que na nzela ya téléphone tozwaki ba information ebele oyo esungaki biso toyeba ndenge nini tokoki ko se comporter grâce na téléphone. Alors il faut toyeba kosala yango mokolo oyo ba mama eza mokolo te. Voilà, bino ba mama ya RP il faut boyeba yango. Eza mokolo te ya ba mama intellectuel. Parce que ekomi kokoma neti likambo ya ba mama intellectuel. Journée internationale des droits de la femme, après bakeko sangana na Grand Hôtel, après bakeko sangana Pullman, bipsika oyo bagolia ba biloko na bango ya kitoko ba meli. Mais je suis D6. Tozana pour ça peut toujours ba formation, mais ba formation et sous kaka na niveau comme papa vient de le dire, et sous kaka na ba niveau na bango. Nous qui est des tchangou, tout le monde a été bakita pour nous informer. Donc, tokosala nini tant to ye na RP nga na TML boso na ndo luka mutu na tala vraiment bien na tuna est-ce na yawa pona sala nini mais la maman a meki un peu ko expliquer biso. Ba formation to za vraiment la posa ba formation, ba auto école. Bon, na tchangu kuna na mona na nute. Esuka kaka na lumete. Biso na tchangu ba école auto école exacte. Toza na posa ba formation ya ba make-up comme ngamoko na téléphone na ndaku. Je fais le fort ya koyeba. Je fais aussi le fort ya koyeba na sala na humanité. Na latisaka ba maputa ya quoi ba boucle d'oreille ya liputa na zape na posa vraiment na kende liboso na koma pe kolatisa ba chaussures na koma pe kolatisa ba sac. Est-ce que il y a de gens ba koki kosunga biso to koma pe sika tozo kanisa? Opesi kombo maman? Maman Sizi Mutongo. Outi wapi? Na uti changu Petro Congo basi. Voilà, Motuna, maman Grace. Ba maman viva! Viva! Ce qui te comprend malam, mon poste à maman Sizi Ezali. Après, si tu as posté na ye na mokonzi na biso. Que ce qui est dans malam de tout le monde a kabakam, si bagali, batia la bango pe centre moko de formation na Tchangu, na compte ya RP et permettre à bango pe ba s'informer pour ba kende liboso. Donc souci à maman vraiment désert. Voilà, mon conseiller à vous répondre, je crois le président Azali Kaki, maman Koto a tombé qui Mosaki. RP viva! Viva! RP viva! Viva! Viva Tozali! Merci beaucoup pour la parole. Moi également, je me nomme Gloria Mangomba, je viens de Moamba, précisément à Matouké. Ma question est celle-ci. Merci. Question d'Anga et Zaboui. Nous qui étudions, est-ce que le président, son Excellence Monsieur l'Honorable, peut nous aider à obtenir des bourses? Puisque nous avons besoin de femmes pour base à la travailleuse à niveau local, et si on peut le dire, à niveau Yakishasa Kakate. Mais aussi on a besoin de femmes qui peuvent nous représenter internationalement.
Alors, biso pe toza na posa tokoma basi wana, puisqu'on a les aides d'atteindre les objectifs. Son Excellence, Monsieur l'Honorable, si vous pouvez nous aider par rapport à eloko na sengi et kozala malamu vraiment kosunga biso et toyeba mpona nini kaka nde bana mibali to bapapa nde bakendaka kaka liboso biso tosukaka kaka na baniko moko ya si. Merci beaucoup, Maman Gloria. Na motuna na ye, ezali pe bapesaka babourse mokonzi. Est-ce que lobelaka mpe bamama ya RP? Voilà, ezali motuna. Motuna mosusu, il fallait tozwa 5 mituna. Voilà, motuna mosusu ezali na ngambo oyo. Bamama RP, viva! Viva! Question est boye. Naina pour le président, monsieur l'honorable. Nous les étudiants du campus Inikin, nous avons posa osunga biso quelque part. Nous avons maman, papa, bazosa bilanga na terrain ya Inikin. Et nous aussi les étudiants, nous avons posa tout ça moi bilanga et permettre biso donc quelque chose parce que misusu ba uti misika. Moi truc to tie ba pondu samedi to teki osunga moi biso quelque part ba mabelezo be ba kuna pamba. Na kosenga na honorable a soutenir biso na ba outillage pour mema biso ke to bimisa quelque chose na mabelo nzamba pesi biso yo ofele. Voilà, merci beaucoup na motuna ya maman. Na ya mama. Maman RP, viva! Viva! Maman RP, viva! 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 Lelo ezali journée na bino ba maman. Ndenge secrétaire général awuti koloba. Journée ya kanda, journée ya décision, journée pour ko arracher paix. Oyo nyonso ezoleka na mboka na biso mpe na mokili mobimba mpona bamama yambo nakota mwa moke koloba mpo lelo ezali nde journée na bino ya kanda ya esengo ya kobotola mpe biloko ya mboka ezali nde journée na bino nde bokoloba mingi me nakoyebisa bino na RP place ya bamama ezali ntango tocreye parti oyo RP na mibeko ya mboka na biso balobi moto moko au moins moko na kati ya province oyo eza na kati ya république na biso ngonga ya liboso tozalaka na baprovince 11 na ngonga tobandi kocreye RP province na biso ekomaka 26 il fallait tozwa na chaque province au moins moto moko pour que mikanda na biso endimama na bakonzi soki botali na 26 provinces totiaki 13 bamama 13 bamibali mpona parti na biso ezolakisa ke biso tozotosa bamama ezali kaka te tozoloba bamama te toyebi valeur ya bamama oyo na biso libaku yango mpe ezali ke président na bino azali mpe ndeko ya mobutu oyo abanda koloba otumboli bamama otumboli ye etikali na mitu tokoli yango tokoyeba yango topesaka bavaleur na bamama ntango tobandi tolobi ke Kinshasa ezali ngubu tokende yango malembe lokola parti ezalaki kocreye na mois de juillet 2017 mpe na 2018 tozokende élection tolobi tobanda kocreye fédération na baprovince mibale tobandaki na baprovince oyo ya sud ubangi na nord ubangi ntango tocreye fédération mama mpe moko présidente ya fédération papa mpe moko président ya fédération tozolakisa ke RP tozotosa bino bamama mpe bamama bazali bamama oyo basalaka bacompétition ntango tokendeke na kilasi école mixte ezali te ke oyo wana azali fille bapesa ye point mpongo garçon bapesa ye point te yo ozwi
soki mpe ozwi te yo nde kobima la première obimi soki mpe kobima la dernière obimi mpe la dernière biso mpe tobandaki kosala bapunition babengi yango contre mur motu na se makolo likolo ozala mwasi motu na se makolo likolo ezali place oyo biso tozwa baformation na rp tozali na formation ya bamama oyo bazomérite mais est-ce que komérite ezali kaka beke bozala na babiro komérite ezali yango na vi na kati ya bamituna okoti epa na bamibali bao batanga bazosala bazali bao batanga bazali bashomer bazali baoyo batanga pete bazali okepe mpa na bamama okokuta bakategori wana me biso tozolinga mobali oyo atangi te azobunda ndenge seje alobi kasalaka sirage estce yo mama okoki kosala yango te oyo atangi mingi te akoma na ye chauffeur yo mama okoki kokoma chauffeur te mpe bamama bakendeke na biro nde batambisaka motuka bakende yango na biro bapapa nyonso batambisaka motuka mpona kokende na biro vision ya biso rp yango wana nazalaki na mwana totuna ngai ayebi ndenge babukaka masangu te ngai nalobi soki olingi oyeba nde babukaka masangu lona naino masangu ebanda kokola nde okende kobuka soki oloni te okobuka pe te okoyeba ndenge nini balonaka ndenge nini bakoki kobuka okosala nini okokoma moyibi okoti na elanga ya moninga oyebi kombo na ye obengeke opesa ye mbote soki ayanoli te oyebi ka ye elanga te okoki kobuka masango na ye eza malamu te elingi koloba nyonso na bamama sambo oyo baintervenir mama grâce apesi précision na mituna ya Fifi Mutombo apesi nde précision mama Mimi Eyenga na mama Fifi balobi kaka be likambo moko mpe baza na même niveau ba D6 balobi bango nyonso balobi bakambo ya formation basunga basala ba formation kosala formation bamama RP boyeba RP elakisi nini RP ezali toza population respectons le peuple pour total na kati ya politique tomoni batosaka peuple te politique ekomi nde lokuta nde totali boti tolobi tosa peuple biso mpe na RP posa na biso totosa bamama toyebisa bamama vérité mpo bamama oyo bakoyoka na biso na bango tokende liboso mboka oyo tozali na barrière te ezali kaka be détermination na biso lobi biso tokokoma président lobi tokokoma premier ministre lobi tokokoma ministre lobi tozali basénateur lobi tozali badéputé tokokoma na bafonction nyonso mpe bakomona biso soki bamama oyo namoni na mwa cérémonie moke oyo na ndenge mpe bozosupporte monde soki détermination wana tokontinue nango bamama oyo tozoloba ezali nde eloko opanda tokobanda kobenga bamama mosusu baya kolakisa bango ndenge basala parti politique ezali nde machete na biso tokota nango tokata milala tosimba yango bamama tosimba yango enayebi ke bamama bakosaka te soki ezalaki biso bamibali nde tofandi na se ya moi mbele bato babandi deja koloba tozali bandonge te bafandisi biso na moi likambo nini me bamama soki mama alingi likambo alingi yango mama andimaka kokumba zemi pendant 9 mois oyo biso tokokaka te mpe nzambe ayebaki soki apesi biso likumba wana tokokoka te mpe apesi bino mpo ayebi mitema na bino bamama mosusu balobi makambo mingi bazali mpe baétudiante mpe bazoloba tosalisa bango toasiste bango mpo bakende liboso
parti politique ezali ya solo bongo na parti politique tolobaka nyonso ezali ba intérêt lesa punda lesa yo parti politique yango wana tokobunda pamba te tozobunda mpo tosala tozobunda mpo lobi mpe babenga biso ke tozali bamama ya rp ekozala mpe bandeko na biso bamama oyo ya lelo bazali baétudiante te basusu bazali bazali na école primaire bakoya bakolanda classe wana na makambo na biso ya rp ezala bamama bazodébrouille bavere nakanisi ezali mama iget toyebi makambo wana ezali posa na biso yango rp tozotendre maboko na biso epa na bino bamama tosimba tozala elongo tobunda na koyebisa bino politike ezali awa koyiba ezali malamu te soki oyibi na politike okosuka mabe soki mpe osali bosembo na politike okovivre mpe na bosembo mpe leta ekobanda kozwa yo en charge ozali na kapasité wana ndenge bozali komanifeste koya na baceremonie ya rp image oyo ezoleka bakonzi bakoyebake na rp moto bozomona ye wana soki bosakani na ye bamama bakolinga te bamama bakolinga te otumoli honorable nzangi otumoli bamama ntango babangi balobi honorable nzangi o wana tokanisa oyo baakompagnaki président ntango azali kofonde parti oyo tobeteli bango maboko Ok, maman la vie va conservatrice, bonjour. Il y a Bible dans la Ligue des femmes. Ligue des femmes, il y a RP, Ligue des femmes nationales, il y a RP. Donc on a mis cadeau pour maman Nyos au Baza Awa. Mais aussi c'est vous pour la Bino, maman la vie on va accompagner le président. La devis, donc on va s'en aller avec nous une organisation de pensée qui a copié Sabino et le comment à titre symbolique. Maman Chantal. Maman Chantal. Combien de mamans comme à nous, maman? Maman Nabino, Bana Nabino, la Ligue de femmes contre Nabino. Merci. Donc je fais partie des cofondatrices de la partie RP. Voilà. Ils sont de Moni représentant la Bougoumès Azali, à côté de Mato Yambaye. Représentant, il y a chef du quartier, Azali Awa, Azali fait-moi la moitié de Békélé, Toyambi P, mais c'est l'abbé Joseph Koboye, Azali Bongo, invité Nabiso, Toyambi. Azali, na maman journaliste Nabiso, la RTNC, oh, Tokoyamba et Péao. Maître Sylvain Ouazali pe cadre na kati ya RP Toyambi. Toyambi papa nyonso ya RP bazali awa biso tomoni représentant ya Bougoumès Azali à côté de Mato Yambaye. Voilà, Tokoyamba représentant ya chef du quartier Azali awa Azali pe moi la moitié de Békélé Maroko. Mais c'est l'abbé Joseph Koboye, Azali Bongo, invité Nabiso, Toyambi. Azali, na maman journaliste Nabiso, la RTNC, oh, Tokoyamba et Péao. Azali, na maître Sylvain, Azali pe cadre na kati ya RP, Toyambi. Toyambi papa nyonso ya RP bazali awa biso tomoni représentant ya Bougoumès Azali à côté de Mato Yambaye. Voilà, Tokoyamba représentant ya chef du quartier
quartier azali awa azali mpe mwana mwasi tobetele maboko toyambi mpe monsieur l'abbé Joseph Kobo ye azali bongo invité na biso toyambi ye tozali na mama journaliste na biso ya RTNC oyo tokoyamba ye mpe awa tozali na maître Sylvain oyo azali mpe cadre na kati ya RP toyambi ye toyambi bapapa nyonso ya RP bazali awa oyo tobongiselaki bamama epuis bamama oyo totikali toza mpe na bakado mpo na bino moto na mutu akozala na kimia lokola ezalaki sensibilisation elekaki na maboko ya bamama ya Ligue des Femmes mama oyo abengisaki yo aza na kado na yo okozela ye soki oyo esili topesi bamama ya nzango bakado na bango ozeli mama oyo abengisaki yo akopesa yo kado na yo nde tokosukisa vers la fin tokokabola mwa ji mwa eloko tobongisaki epuis tokosukisa mpe na hymne national mpo topesana au revoir mais tobandina kobenga bamama ya nzango bakoki kopusana Maman Maggie. Vous êtes à combien? Surtout maman la biso à Sokaki. Vraiment. Ba maman o ba kotaki na kati ya ba maman ba betaki nzango. Ba maman ba beti nzango. À côté, nous gagnons le temps. Voilà. Ba maman Nzango, équipe ya maman et kokende kokabola ba maman. Ndenge to uti koloba, cadeau ezali pona ba maman nyonso bazwaki invitation ya koya na esika oyo. Alors, ba maman ya RP nazali na mingi ya koyebisa bino te nobele koremercie bino na nyonso oyo bosali tovivaka na Kinshasa le jour au jour mais lelo bamama batekisaka bamama bakendeke misala bamama basalaka bolobi bokoya pour répondre na Ligue des Femmes ya RP napesi bino na kombo ya équipe mobimba ya RP topesi bino merci na banzi ya 2022 ekoleka oyo. J'ai une minute avant le président a quitté tobongisaki mpe cadeau oyo tokopesa ye biso bamama biso Ligue des Femmes ya bamama ntango président azali kozwa cadeau na ye tokosenga la biso otiela biso hymne national toclôture na yango bamama mpo bouge te bovanda bisika bovandi soki président alibere bokokomata awa mpo na moi epuis mama na mama akozala na nsima ya mama oyo abengisaki ye mpo azwa cadeau na ye voilà totelemi mpo na hymne national.
au revoir, il y a quoi acclamer très fort. Honorable Antoine Nzangi, vous êtes président national du parti Respectons le Peuple. Aujourd'hui, vous avez réuni les mamans de votre parti politique. Effectivement, c'est à l'occasion de la journée de la femme. Mais est-ce que vous pouvez donner le sens de la journée d'aujourd'hui? Oui, comme vous venez de dire, jeudi c'est la journée de femmes, mais c'est le mois des femmes. Et que le RP prône pour la valeur des femmes. Et que nous avons jugé bon de partager ces beaux moments pour rappeler aux femmes leur rôle dans la société et surtout dans les partis politiques. Et c'est très important pour nous parce que les femmes, quand vous avez des femmes dans votre parti politique, c'est déjà le moyen de développement de votre parti politique. C'est ainsi que nous devons toujours se référer à des mamans parce que les mamans ont des sages conseils et que comme c'est leur journée, comme c'est leur mois, le RP a jugé bon de partager cette joie, partager les idées avec les mamans de son parti. Ok, en lingala. Président, namoni ozinga mina ba mama ya parti politique na yo ndayebi te zali sanza ya biso ba mama. Est-ce que koko yebisa biso te likanisi nini penzo za nango pona ba mama mukolali? Kamuna koko yebisa pona ba mama lokwa uchi koloba sanza oyo za sanza ba mama. Yango biso RP tolobaki ba mama bazali na bwanya mingi, bazali na mayele. Ba mama soki basimbi likambo makambo etamboli. Ba mama bakosaka te. Mais lokola ezali sanza na bango. Na parti na biso tomonaki ke tozala na ba mama esengo wana. Ba stratégie nyonso to partager na bango nde biso RP tomonaki ke lelo biso na ba mama ya biso ya RP to fanda place moko to sepela to partager ba idée na biso pour que lobby to tiango na misala. Maman namoni bino lelo botondia wana siège à parti politique na biso bino bokoko yebisa biso te nini penza e réunir bino. Voilà, betu ba maman ya RP, betu ke na ku pesa matondo mingi na ba maman nyonso ke awa samuna l'occasion ya le 8 mars que les journées internationales de droits de la femme, betu ba maman ya RP, betu mesanga na bubu ya kilumbu ya le 13 samuna ku sensibiliser ba maman nyonso baniza ba été banke kaka ba maman ya kuvana na ba injove, ba ke ba maman ya kusala ba mambu mingi na inti. Alors, voilà, beto la République démocratique du Congo qui na sosa ba famille mingi, ça muna ku accompagner babaka la mingi. Alors, ba mingi ya basi ba ke vwanda kana bandaku, ba ke naza bave nini ba ke kusala. Alors, beto na RP, beto me sensibiliser ba maman, beto ke na ku sensibiliser, beto ke na ku continuer ku sensibiliser ba maman, beto zo la tout ba maman nyonso ba ina ke na kutela beto na ba injo, ba niza bete mama kento ke mutumosi ya cher mutumosi ya valeur. Alors kanangeke kantu faut izaba ba valeur nange. Alors ngeke sala kisalu nyonso bakala ke na sala ngepe dianka ngeke kusala. Alors betu ke na kutubila ba mama nyonso ya inti baniza ba valeur na bawu samu na bubu yai betu ke na tubila bawu banu pesa ba meilleur na bawu na inti ya bwala na beto République démocratique du Congo matondo mingi. Toyeba makanisi nayo makanisi etutetu bwadu tuli badisangisha mwabeu bwa chisumbu chetu cha RP Respectons les peuples tudi badisangisha kimbo adisanga jachana na to bwatetu kuikala tupeshanga na ngenyi munka chimwa chisumbu bwani tetu bantu bakaji tuva babichibwa kupinga jimo afanyi mabikola pinje tudi ni bakaji badibikala ne lungenyi ni meji bwa kuikala pa bobenza bijimu ni bantu banu mabadisanga mwabumwa kibwaluka itu dibadisanga mwabe bwani tetu bonsu tuimana tupeta bukola bwa kwenza mujimu
tuimana tuyakumpala katupingani pani mato muntu mukaji ikala wela meji ni ditu kuja le 8 mars kindi tukuja kuikala nuni tuenza feta mvwala chilamba chifya to ikala wela meji bwani ditunga je tujenza chini tuimana tuyakumpala chitu ni mwakwenza muditunga nchini tupeshanga nange ni tetu bonso kibwaluka itutibala kudisanga mwabe bwani baka jibonso tuimana ayi tutungunuka tuyakumpala katupingani pani mato tuikala ni bukola bwakumanya ni tuikala ni menji tuikala tupesha meji tuikala tuyakumpala tumanya chitu ni mwakwenza nchini mumazubu yetu mumiji mwitu ditwenza myaba yonse itikala mukajikala ni bukenji bwakwenza mudimu muntu muluma wenza kibwaluka itu jabu toi ça qui dit la wabuni bon voilà